Ya Marc Tabu. Ndeko Marc Tabu. Bandeko na ngai, à partir ya lelo esili kovoyageaka Allemagne, kokendaka, kozongaka, kokendaka Hollande esili. Aza clair, azoloba yango ke moyen ba voyager eza. Toza ya kobeba bandeko na nga. Biso mona kina ko misala eza na pasi. Omwa nde président chef de l'État azobunda mpo aluka apesa mboka forme. Oyebi na Congo okoki obotama mpo okufi bayebi yo te. Ba carte d'identité oyo toyaki kozwa na mboka oyo ona na doki lelo doki ekangisi biso tokokimela wapi? Na makambo ye ndongo. Kala mingi te tozozwa plan wana. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nde elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Tout est grâce, tout est grâce, bien-aimés dans le Seigneur, shalom et bienvenue sur Nazaréen TV.com, toujours à mon poste, comme dit Habacuc, la princesse de l'Éternel. On est là dans ce beau travail pour le Seigneur, parce qu'ils ont monté l'équipe pour saler la Nzambe. Alors, bienvenue aussi dans cette émission Table Sainte qui réunit les hommes de Dieu autour de sujets importants et très capital de l'actualité aussi de la Bible. Vraiment, ndenge tozokende mikolo ezokende, tokende vraiment neti na basigne oyo ekosa te. Alors, on a voulu inviter sur ce plateau l'homme de Dieu, le prophète Berlin, n'a été repartager un peu sur ça. Mais avant toute chose, je demande à Yves Bolofa, Alain Kiakala, derrière la caméra, de nous balancer un cantique pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Et on se retrouve tout juste après. Je dédie ce cantique à Papa Guy Labala, les câbles depuis les États-Unis, les mamans, mon chéri, Betty Kokelea, pourquoi pas celle qu'on appelle Maman Foratabo, le Sako Mokondi, Nathalie Moussibo. Suivez. Allez, Katela, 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 Kaka, Kaka, Yambalo ya taba pasteur bakokata. Allez, Katela, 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 Kaka, Kaka, Bina na yo, bina na yo. Yambalo ya taba ministre bakokata. Katela, Katela, Katela. Nazokatela Nzambe losako na se sikoyo. Tozokata losako sikoyo kuna. Nalingi nakatela Nzambe losako. Losako, losako, losako. Losako awa. On y va, on y va. Allez, katela, katela, katela. Allez, tozozonga sikoyo, tozozonga boye. Tozozonga boye. Tozozonga, tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Nazozonga, s'il vous plaît, tika nzela. Yoka, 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 yoka. Yoka, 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 yoka. Olingi libala, olingi kobota, olingi mosala, mpo na nini? Ah, ah, ah. Si, si, si. Merci beaucoup. Nalingi tolanda deuxième vidéo. Batia biso deuxième vidéo epai ya ndeko Yves, vidéo oyo mpe ezocircule ya ndeko Marc Tabo. Yango nde kosalaki tolobela mpe makambo ya moto. Vraiment, monde ekomi kaka, monde ekomi kaka. Vraiment, régie, à vous. Bandeko, tokomi na oyo balobaka motambo oyo ekangi ye. Evan Nzeka, Jérémi, Armand Beda, s'il vous plaît. Na banda kozwa makambo blague à l'allure où vont cette histoire de Covid-19, bandeko na nga, ekomi grave. Nauti kolakisa bino valise. Est-ce que vous pouvez vous imaginer que liboso ezalaki mpona okende Kinshasa, il faut sala baexamen, ozala négatif mpo kóma na Kinshasa et tout banini? Mais aujourd'hui, je viens juste na gare. Nakoloba na français te mpo bango so ozoloba makambo ya Covid na français, bablokaka bafacebook, parce qu'il y a un complot vraiment ezomonana. Nakomomona mpenaka ekomi complot. Kala mingi te, bazoserrer biso, tozozwa plan wana. Les amis, oyo atie tembe akende sikoyo. Soki olingi ozwa train, olongwa France oya Belgique, olongwa France, olongwa Belgique okende Allemagne, il faut oexhibe examen na yo ya Covid négative. Nauti sikoyo na gare, moyen na voyager eza te, parce que avant komata na train, opesa examen na yo soki ozali négatif. Bandeko na ngai, et il se dit que na Allemagne ekomi pire. Na Allemagne, les gens ne se déplacent plus à plus de 15 kilomètres sans pour autant oexhiber examen na yo soki ozali négatif. Bandeko na ngai, ekomi grave. Donc petit à petit, tokomi kos'acheminer vers kozwa vaccin wana. Donc balobi na biso ke ezali obligatoire te, mais bapose baproblème pour que comme obligatoire. Bandeko na ngai, à partir ya lelo esili. Kovoyageaka Allemagne, kokendaka, kozongaka, kokendaka Hollande, esili. Donc batrain esengi avant komata, kokatisa mboka mosusu ya Europe kaka, bandeko na nga, il faut koexhibe examen na yo. Sikoyo nga natuni, par exemple, soki moto azali avandaka na frontière, asalaka na frontière wana, akobanda kosalaka baexamen chaque semaine. Ovandaka na Hollande, osalaka na Belgique, à une ville près, donc obanda kosalaka toujours semaine oyo avant okatisa kuna, obeti négatif, okatisi, okei, ozongi, olingi ozonga lisusu, négatif. Je crois que on est cuit. Tokomi na moment oyo, bandeko na nga, tomata tokita, baserrer liberté ya bato mpo totendre bango facilement loboko. Kala mingi te, tozozwa plan wana, tozwi plan wana. Yoka makambo eleki na Tanzanie. Tanzanie bapesi ye 27 millions. Tanzanie aboyi kosala ba confinement, aboyi kosala ba couvre-feu, bamakambo wana nyonso. Tout Union européenne elobi ebotola Tanzanie 27 millions. Tanzanie azongisa mbongo na ye. Esili, toza cuit. Balobi na nga na Suède ebanda kala. Bandeko na nga, bazomema biso lokola omoni bamouton, ndenge bamemaka bango mpo bakotisa bango na basse cour. Soki baomema bamouton, bakotisa bango na bandako na bango, nde bamemi biso na minute oyo. Sans le vouloir, tokangami awa na kati ya poto. So ovandaka na Belgique, okangami na Belgique. Na Allemagne kutu, soki ovandaka na Essen, okangami. Mpo koma Cologne ekomi mpasi, mpo koma boye ekomi mpasi. Toza ya kobeba, bandeko na nga, parce que omoni bacarte d'identité oyo toyaki kozwa na mboka oyo, oyo naa na doki. Lelo doki ekangisi biso, tokokimela wapi? Badoki na biso eza électronique, totya bamisapi, bamakambo ebele ebele. Tokokimela wapi? Na Congo kutu okokokima na yo kutu examen wana po moto moko ayebi place obi. Na Congo okokobotama mpo okufi, bayebi yo te. Ere moko démocratie oyo toza koluka na état de droit oyo toluka ya 100 ya pasi. Bandeko, botala esika démocratie ya makasi ememi biso. Donc toza surveille. Soso kutu na basse cour akosa. Soso kutu na basse cour akosa. Bandeko na ngai, toza surveille. Bakomona ekoma mpo kende mosala, il faut zwa vaccin mpona ovoyage. Olongwa nde nazali awa na mille Bruxelles mpona koma na Molenbeek, il faut zwa vaccin. Ekokoma même na batike na biso ya babus. Tozalaka na batike oyo oblitere, otie clink, okoti. Bakotya même na examen na kati ya tike ya bus to vaccin na kati ya tike ya bus. Bandeko, toza ya kobeba. Le temps de la fin ekomi, tosambwe. So nazalaka na ngai na Congo, na ki ere oyo nakimi na ngai ata na Bagata, mpo nayebi ke vaccin avo ekóma na Bagata eumela. Et puis na Bagata baza na bacarte d'identité te, bamosuku carte d'électeur baa nango te. Et puis mutu soki abunga, nayebisi bino, na Congo koko botama mpo okufi, leta ayebi yo te. Peniel Senga, toza ya kobeba. Puissance ya mikili, nazokamwa te. Nazalaki kokende voyage, mais ntango nakomi na guichet, bayebisi nga te faut ozala na examen. Nayebisi bango na osala te. So nakei lelo, natali bana, nasali lobi, nakokende susu. Donc zolo na ngai, oyebi kaka nde examen wana esalaka mpasi. Zolo na ngai, il faut bacubaka cubaka yango kaka eloko wana. Yango ngai ayebisi bango: "Allez, donnez moi ce putain de vaccin." Armand alobi le droit de circuler ekomi amoindri. Bamemi biso mpena na jo wana. Nayebi te soki tokotikala kaka boye. Hein, mon frère, on est devenu des prisonniers avec cette histoire de Covid, hein. Ouais. On ne s'est plus déplacé, hein. Ouais, c'est la crise mondiale là. Hein? Tu vois. Tu sais, maintenant, pour aller en Allemagne, il faut avoir un examen Ouais, négatif. c'est important parce que Bruxelles, c'est la zone rouge. Hein. Bruxelles, zone rouge. Ouais. Donc voilà, toujours en toujours en zone rouge. Les dirigeants veulent un contrôle absolu pour toute la population. Merci de retour sur ce plateau, mais on peut se quand papa Denis conseil, ndeko oyo opesaki conseil te. Oh, grand frère Werrason, papa Werrason, conseil nga opesi oyo nalenda mama Sylvie mpe etake serviteur de Dieu. Nabika conseil apesaki papa oyo nayebi biso koloba lisusu te. Liso olobaki déjà esili. Ata bayelo micro, papa na nga oyo, koloba lisusu te, pardon, koloba lisusu te. Esi olobaki déjà par rapport à remarque, esili. Yo moko oza maître ya scène. Nani kuta émission moko olobi ke non, dimension ndenge okendele makambo cette fois-ci eza makasi. Donc otravaillera déjà bien lobi misi bana ebeye na mamu na musique na bino bosalaka wana. Conseil na pesaka na yo mpe, koloba lisusu te, koloba lisusu te. Mpona ofuma ezali ozoloba ye mpo oloba bokocréaka baproblème. Donc koloba lisusu te, vanda calme et constate travail na yo e Nzambe moko ayebi. Merci. Olandi video ya ndeko ya Mark Tabu. Ndeko Mark Tabu oyo aza clair, azoloba yango ke moyen bavoyage eza na makambo ye ndongo. Donc je crois naza na commentaire mingi osala te. Monde même biso ozoconstate tokomo vivre na kaka ondire bato baleki ebele. Tolongola baive bolofa, tolongola, nayebi te, totinda baprophète die bakende nao mpe na mboka mosusu, balongola na planète oyo. Bato mosusu bakende mpe na planète ce Mars, boke mpe na ovanda baplanète mosusu, po planète Terre monde. Donc tokomi kaka kaka ekomi. Est ce que kaka nde ezala moto apeme tala neti meme azotoka motoka ebima te, motoka ebima te. Soki bolongola prophète idi na planète, Nzambe asepela no te mpo mosala façon Nzambe atino na planète. Teyake teya no mpe na Mars, po bato mosusu totinda na Mars baoke kutana kuna, bateyana no mpo esala mpe na Yesu oya bazala na facilité bamo à partir ya kuna bakende. Bon, nani video ndeko Mark da bapesi mpe frère moko ya biso raison. Bon, ngai naloba no, tosolola nano aso, tosolola na PPDT. Bolanda biso partout dans le monde. Nayebi ke bokofinga tomesala nango mais tosolola. Première mutu alobaki ya bacongolais bazonga na mboka ezala président Félix Tshisekedi. Président après investi après gleb investi la atani tourner en Europe asengi ba nyonso ba diaspora bazonga na objectif moko boya tosala mosala to investir na mboka oyo. Mpe nga naza témoin, même j'ai mes enfants misusu baza abaye kosala ba entreprise na bango. Nabi ah yango ko investir yango constate asali meme ba diaspora bana mwa faveur moko soki oye na idée ya bien po bureau eza polele meme bakoza polele bakoya ba diaspora mais misusu baboya na bango kozonga. Moto ya liboso alobaki kongola azonga na mboka na ye. Nalingi obenga président prophète. Oui, mais c'est un roi. Mais tout est roi de la Bible, c'est un prophète. Oui. En tant que roi, moi le na mboko donc aza roi Congo, c'est un prophète. Donc lelo babengi président, mais pourquoi babengi roi? Bapesaki aconsacré mboka. Bon, ye nde moto akozala mwa ndiki mpo aintroduire yo prophète. Ok. Donc ye nde moto numéro 1. C'est ça non, idée non, comme ça on doit le Papa abengi bato bazonga. Ba diaspora bozonga. Nazo reconnaître. Nazo reconnaître ba diaspora bazonga. Na reconnaître ye. Mais eza te ke ndenge teke serviteur dédié. Otimbela na prophétie non na nsima ya déclaration chef de l'État. Wana nakotanga kombo ndeko wana te. Aye olobi ke bacongolais bazonga. Donc ngai etake congolais nano mpe prophète na kopona ke mambo yo olobi motivation nanga eza par rapport okopika idée ya papa biso Félix ke bato bazonga na Congo. Sikoyo leo ozongisa bacongolais bazonga na Congo soit disant ke vie okoma passe, mais Bible eza na clair. Tosimba nani tosolola na ale ndeko na biso ya journaliste epa lobi biso bandeko vie eza pasi nalingi na voyager boyeboye. Confinement baoconfine bato na poto na mindele baoza confine. Soki ozokisi bacongolais bazongi na Kinshasa, bo bacamerounais baka na poto, basénégalais baka na poto, baburundais baka na poto, basud africain baka na poto, bao bazonga. Bible elobi examiner la prophétie. Soki examiner prophétie, soki nde okomprendre prophétie eza prophétie te. Eza soki ayida papa Félix etaka chef de l'État alongo plutôt biso biso na prophétie. Là ndeko lobi ke passe mais o voyager eza te boye eza te. Papa, soki bato bazongi Kinshasa mama Tiffany, coronavirus ekosili koleka nango. Soki après soki eleki. Ozo bazonga na poto. Est-ce que enlèvement ngo bino bozoloba enlèvement fin du monde ezaka na poto na Congo te? Biso mona kina ko misala eza na mpasi. Au moins le président chef de l'État azobunda mpo aluka apesa mboka forme. Souci ya peuple ya ali peuple d'abord. Azobunda etake motu moko non, motu ana volonté abongisa mboka. Bazobunda. Bato misusu bazonga misala te. D'ailleurs opesa Marc Tabu raison te. Te, ana raison te. Wana eza babeza ba YouTube, babeza babeza Facebook. Tala ndeko na nga na poto kozonga na yo te. Oh, ozo mosusu osala. Bible elobi clair. Parce que akota bato bakota ba bowumbu na ba mboka bapaya. Bowumbu elingi koloba nini? Même mundele soki bapekisi ya voyage, bapekisi mindele ba voyage. Ezaka loi ezaka mpona ba africain te. Bo interprétaka makambo bien. Même français mpe ao voyage te. Pourquoi? Parce que continent makambo ezali ba coronavirus wana. Pour lelo mpe chaque pays baza na étude ya ba vaccin na bango. Ya même na guerre ya ba vaccin ezobunda déjà, chaque pays a se pose ba vaccin na ye. Ba eza marché ba mbongo wana basala. Mais même mundele afana na poto, ape na kati esclavage wana. Camerounais pas na kati esclavage wana. Donc tout le monde a na kati esclavage wana. Même Mama Tiffany, elle a ba congolais. Toujours ça congolais mona biso mususu avivaka na poto aka bien. Awasala ba fute famille na ye dépendaka na poto. Taka ba décembre, soki omona congolais vivre na étranger, tala décembre nde ba agence na biso tondaka na bato. Naolia bakiti na bamesa. Ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. Eloko te, oyebi ke ya modero ao travailler te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Nazareta c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efungwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge esasu molongo kuna. Eh, kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozokee korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko oh. ye so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso torécupere biloko ya kolia awa ya solo boutique nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa meme avec un petit rien donc à partir ya 10 dollars 15 dollars donc soki oza na mbongo te ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia Hey, eh, mama nazareta nzambe apambola ye abakisi mikolo ebele awa na se na mokili ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa Na boutique Nazareth eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numero 1 direction Elengesa face, euh, face à face na église catholique Saint Vincent. Ah, direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face ya église catholique Ah, Saint Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Omwaka mosusu badepana bato baa poto. Mais eloko oyo bato bazonga poto mpo bacode kaka ozanga te. Mpona Hein? Olobi mpona prophète toi na émission kawi nazoyoka kasi te nayoki nde question te ah question eza donc oboya bato bazonga kin ndenge prophétie ebimi mpe ndenge remarque tabo alobi mpo oyaka na mposa batindaka bacode na place bona moto bona est ce que na kini nzambe apambola bato te mama na ngai tifani eya mama kodi te eza ke dans la calendrier prophétique Hein? Église. Bible est bien clair, dans le livre de Timothée, que dans les temps, dans les derniers jours, le temps deviendra difficile. Enlèvement, vous avez enlèvement, mais ça, le la communauté. Fin du monde, il y a la porte partout dans le monde. Mais nous avons le je suis clair. Abi, je suis tout lié, foulira les pas de TP. Je te dis, parce que comme je donnais à Moïse. Donc pour monter à dominer des pas d'un Bokazat, moto mosusu nzambe na souveraineté na ye ndeti mama na ngai moko tosuaka ne bien ayebisa ngai nanga prophète na mboka canada epa epesamela ngai parce que moto abongisi azonga kongo abi mpo nyonso nasalaka na canada esimbela ngai donc na comprendre aloka ba joseph oui ya ba congolais mosusu baloka ba joseph hein oui il faut avanda ndenge en égypte abaka en égypte soki mpo longo égypte égypte ekoti nzala problème ya moko baégyptien balia mapa na nkombo ya joseph te Eh, balia mapa na komba Abner. Komba lela mapa. Lemba ndeko ne bayaki na bayaki na komba Joseph. So bato na bato donc même ya moko. Ozongisa bato na Congo te par rapport au dime ya prophétie. Non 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 non. Bien aimé, nga to kosala émission moi spéciale le 15 février. Pe na koyebisa oke bato bazonga, bato bakozonga pe te. Pe eloko moko kosalemela te. Plan moko bakana moto ja kotelema, moto akotelema. Mama Tiffany. Po diable azwa makasi na mokili, il faut église na lever. toteya bato nde babana signe ya temps de la fin te mais tous les événements eza signe ya temps de la fin temps de la fin ezaka coronavirus te mais kasi temps de la fin fo ekuta motu na motu epa na bango euh. babi c'est le soir qui détermine nos, nos origines, nos origines. voilà baorigine moto ya motu fo azonga mpo tokomi na ntango ya pokwa molunge na oyebisa bino na bikela na posa baive bakende vanda na mars parce que na ntango ya pokwa nde moto na motu fo azonga epa na bango moto na moto aya kobati epa na bango mpo yesu alingi azonga aya kokuta moto na moto epa na bango bino boluka temps de la fin na makambo ya coronavirus bible elobi na livre ya daniel lorsque l'abomination entrera dans le sanctuaire lelo oyo esami na baeglise na biso eza abomination te temps de la fin te nini esami na église au moins pasteur moko ya bapasteur mboka komabima na bapele na mboka oyo Pasteur ozo scope bana nzambe donc moko nzambe apesi mona bataki na église vierge de vierge na kati église eza abomination te biloko ayi banda kala ti. Parce que la fin du monde eza malobi to fin du monde. Même en coronavirus aussi la version eza sur siècle mais yesu akoya kaka te. Parce que sur ça yesu eza posa bato babongwana te pour faire vivre bato sur siècle momba c'est que tala maman Tiffany mais c'est la fin de de la fin bandu et ben la les apôtres bato bakuyaka ba non là les disciples les passes mais c'est de la fin bandu yango wana Mosala biso ya li dit ce peuple qui nous suit maintenant repens-toi sors dans les péchés bozobangisa bato coronavirus koleka lisumu donc moto avunda lisumu babanga coronavirus balango donc oyo moto azonga kinshasa baba menakisa masumu ya te problème ya li donne ta vie à jésus donc bien aimé dans le seigneur le temps l'église nous sommes dans l'histoire le fils de l'homme est déjà à la porte bible oyo bameme malheur à la terre dans le livre de l'Apocalypse. Parce que le dragon qui avec une forte colère. Mokili nde eza wana diable aza objectif moko diable akoki lifelo ye moko te bato diable agagayaka yango nde lifelo biso mpe etake bato kola atindi biso yango ayebaki na début na début émission na bi biso taba Eliezer Adama foto kini ezwela Isaac oyo ezali mwasi Rebecca or mwasi eza église Isaac na Rebecca aza église or église mpe evanda na parole donc parole nde oyebisa biso kenda yebisa moto abongola motema yebisa totambola kobanga nzambe yango aliloba nzambe église evanda na miracle te bible elobi na livre Matthieu il y aura des faux prophètes bakoya parmi vous bakoséduire église yango bakoséduire église na baprofesa lokuta Mais bakoya na poso ya meme mais kati na bango balu ba ba lion baya na poso ya meme oma motu mo mosantu donc ye ndenge okoya nde mosantu or na kati na ye aa na poso ya lion. Merci beaucoup. Euh, je pense souci ya ndeko Marc ndenge otangi yango souci na eza nini kovoyage kaka parce que namoni mpe na video wana atangi bandeko na ye oyo baza bastar ya minene donc chapeau bas euh, là bacongolais Nga bazo ko ko soutenir ke pasi eleki. Mm. Eza ke bandeko ne mo pe bazonga ou bazonga te ba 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 botama na France, batikala na France malgré ba origine na bango za ba français. Tozo yeba vraiment te ndeko Marc est-ce que abangi na ye kaka eh, période ezolekana na poto to meme ata na baafrike mpe makambo wana ezali parce que meme afrique du sud mpe bafrontière efongwami nanu te mm. bamboka ebele ya afrique bafrontière eza ya kokanga euh, est ce que selon ndenge otali video ya ndeko mark est ce que eza video ya kobanga eta motu abangi makambo elekana to ndenge otali ye eza buzz mpona euh, Po aza naye pe deja mutu ayebana nayebi te soki pona buzz est ce que ndenge o etudier ezali nini euh, ko alandi naye kaka pe ida mokonzi ya mboka po tomonaki ye nde pe on dirait pe ye pe azo soutenir mm. notre président Fatshi est ce que eza nango pe te kaka ola bima na likanisi ya président Fatshi alobi nano abimela yango kaka ah mais toyebi ke aza moto oyo asoutenaka pe président Fatshi mayele wana ozomona yango selon yo o étudier yango ndenge bon ngai etake pasteur etake chrétien Ba incirconcis nde bakobanga. Bato baza circoncis bakobanga makambo te. Un vrai chrétien akobanga akobanga makambo te. Makambo ndeko alobi. Donc problème ndaka voyage. Yango baboyi voyager kasi yango tolanda diferio na ye. Abi na ma valise na kende, akende soki Allemagne non? Akende famille na Allemagne baboyi na kende. Donc mais même biso nde lobi clair. Na ni déjà information, même si ma prophétie te maman. Même na information neti na pays moko na Afrique, il faut la Ouganda ou pays moko Afrique, mais toi bango déjà coronavirus est parti. Donc ba pays mingi frontalier tout autour na ye même biso pe Congo, to comme obligé faut tout frontière na biso na bango. Pour de peur que bato ba affecter biso mingi. Omoni? Donc même biso na Brazza, frontière za kokanga. Biso na Brazza kaka frontière kokanga. Ba bakata na Brazza ndenge kimoyibi. Pourquoi? Parce que président Sassou aboyi par rapport à ma coronavirus wana. Est-ce que eza makambo ebanika na poto? Même na Afrique mpe ezali. Moto atika poto kaka Kinshasa kaka mpona coronavirus. Donc yo olobi ke émission spéciale le 15 le 15 février na émission spéciale na Lazaret tokoya na écriture babukaka écriture kaka na écriture problème ya li tokoya tokokenda prophétie tala ke babaki biso bayesi biso le 15 février soki jea moko atelema soki mpe na kotelema baye na biso na prophétie ke pape oyo aye oyo aza soki moto ntele eh, moto ntele mama problème yaka moko na prophétie mabe na koloba te mais le 15 février le 15 février mama ya alobaki le 15 février nga na bona le 16 février. Merci, tokomi na suka ba signe nini oyo ekoki okosa te bana Nzambe ba s'attendre ya temps de la fin. Il y a plusieurs signes. Ba signes eza ebele. Mais horloge église ya Israël. Kobosana te horloge église. Là tokomona Israël akomi kosangana. Eza te là tokomona ba Congolais bakomi kozonga na. Te wana eza horloge église il a l'enlèvement te. Horloge église eza Israël. Au Congo mpe eza Israël. Ah. Bakolo Yesu, biso tolia mapa na kombo ya Joseph te. Biso tozali ngolu, bakolo na ye bazali. Eh, donc horloge église ya Israël. Là où omona horloge église ezali comme kokokisa na prophétie nango. Po de la fête ebele. Il y a plusieurs prophéties de la fête, mais horloge église ya Israël. Là tomona signe na Israël, de ce que église ezalaka. Ko comprendre que non, fils de l'homme akomi déjà pene. Merci lelo basuka. Lelo basuka na PPDD bolandi biso, nangi nayebisa yo boye. Kobanga corona te koleka lisumu. Tu peux mourir aujourd'hui, aujourd'hui pardon, na coronavirus boke lifelo. Bokokufa lipa coronavirus okende lola. Problème ya li donne ta vie à Jésus. Si tu donnes ta vie à Jésus, Jésus Christ, le coronavirus passera, mais Jésus-Christ ne passera jamais. Ta maladie passera, Jésus ne passera jamais. Le plus grand docteur par excellence, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Moi, tu fais pour ah. Tu sais, même notre maître Jésus-Christ de Nazareth, il y a 3 ans sur la terre, ma big ça a belle union sortie. Ma belle mission batikala. Yesu pas bongo ba nyonso mitema te pendant 3 ans. Même Judas a permis le fils à perdition. Surtout la prière sacerdotale Yesu abi, c'est Yesu la prière sacerdotale na Matthieu babi, Seigneur opesaki ngai 12 mais moko fils à perdition. Yesu mpe abongola mokili ya motema te. Mais biso mpe etangi ba pasteur toza na pango biso tokosala. Mais kobangi to intimider bana Nzambe so prédication komi kobangisa bana Nzambe biso prédication te. Olingo bakele bana Nzambe bazonga na mboka bazonga nde na makolo ya Yesu. Apasi bazonga na Congo zonga na makolo ya Yesu. Bien aimé, d'ailleurs 2021 mutu na mutu zongi na intimité na makolo ya Yesu. Tu sais, pour clore l'émission Matifani, il y a un esprit de mort aux tambola. Surtout dans ce mois de janvier. Il y a une mort subite en cascade. Sikoyo na moment oyo moto azongela nde Nzambe, bongisa bino na Nzambe. C'est ça. La personne ozonga Congo, zongela Nzambe. Parce que soki na Congo moyo batelo te. Mais Yesu nde moto akobatela. Parce que awa ko bato bakokufa. Même na bato bakokufa, moto abatelaka. Bible elobi abatelaka Israël alaka ata nimbaka te. C'est ye wana nde Yahweh. Tozonga na sa makolo ya Yahweh et Dieu nous fera grâce. Merci beaucoup. Mon numéro de téléphone pour notre émission, plus 243 89 54 53 65. Oyamba ni secrétaire, oyamba nga moko et tozata mosola mambo ebele. Nzambe apambola bino. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était la princesse de l'éternel, maman Tiffany, derrière la caméra, c'était Yves Bolofa. Papa Guy Labala, maman Lauriane Labala, maman Louise, bandeko nyonso balinga les Nazaréens, Marlène Bouye, losako na yo, bandeko nyonso, tout, vraiment on est ensemble, il n'y a pas de souci. Maman Betty Kokelea, maman Fourata Poe, papa Kaïs, papa Deo, na ya maman Betty, Nzamba Pambola, vraiment bandeko nyonso, Nathalie Moussipo, maman générale na, na Belgique, ils sont sous state te donc azongi Belgique. Donc losako mokonzi na Nekab, Nekab ndeko yanga Marlène Boy, leki yanga. Vraiment je vous aime beaucoup maman Marie-Claire, maman Malik Ebani. Restez branchés beaucoup plus tozonga na makolo ya Yesu. Jésus-Christ revient bientôt. Mignon bébé Alain Kiakala. Ciao. Naolia bakiti na bamesa ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. Eloko te, oyebi ke ya Modero ao travailler te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Euh, ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge eza su molongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozokende korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien, donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakisi mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi, mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique. Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na trois numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta, nzala na Kongo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke, nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapia mapapu masope mafuta tokokesikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana.